Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Chronique Guinness TV. Humiliation, il y a boye. Humiliation, il y a 2023, mon nene moussous, il y a boye. Un musicien à hauteur grandeur a fallu poupa. A quitté un podium, a qui m'a sako signalé batou. A ti qui concerne, a qui m'a vu, a vu accueilli. C'est parce qu'il y a quelque chose. D'abord, un. Grandeur a fallu, moutouloko la fallu, poupa. A bête à concert à 10 dollars. Alors, azo apena avion pour na koyako bête à concert à 10 dollars. Na Uganda. Concert à 45 000 chelins et lingi koloba. Eza 10 dollars américains. Fallu a komi ko bête à concert à 10 dollars américains. Et puis fiasco li sous. Batu ya VIP. Ba boude fallu. Bazong bati ki fali pona désordre bati ki fali ba sundoli concert fali ayoki soni alongo akimi bondi makape ba vérité bondi maka esbolo bela kape ba échec ya bato awa fali abeti échec a sali fiasco ya kosakanate immaturité ya artiste toza komona immature motu mobimbo za dizan a plein concert. Makambo est comme presque troisième fois à Kosala Makambouana. Na Ninoyo. Na Cameroun. Babouake lae baba milangia masanga, milangia ya mai. Parce pona impona kozala na incapacité à Kosala performance à musique. Pona kozala incapable à koyemba banzembu na ye babete babouake lae ba bouteille na Cameroun. Le loto moni ba imperfection a fallu lissou na Uganda. Yemoko ayoki na Sony atiki orchestre atiki podium akimi avu azongi na ye ake Nairobi Sony ya boy boz zuata na bino ya kofinga stade soki ya tata Rafael ya Feri Gola ezalaki ya politique ezalaki ya gouvernement ou ezalaki ya gouvernement mutata moko te aboyi me etonda kine. Et bon, on a mouta beta qui est mon cocas. Pourquoi ton dité? Faut boye baka, foye kola tan. Parce que ce qui koune zala ki a koton da testa de martyr, mais chobez ya fe regola et ton daki, na 100 dollars et ton daki. Si ka o yobino boza ko lobela, et ton dité, na pri a 10 dollars, ba organisation bakle, place ya salité, ba ta VIP ba kimi fali. Pour na cause la moins performant à ce podium, batiki ye. Bon changer sous maloba. Souka ya Nebukadnezor, maloba ki kena souka ya Nebukadnezor au koma fou. Fallait a komi ko swana, lokola mwana mwasi na Kameruka ka ganga ki bani ko swani sa babanani, bafan. Lelo na Uganda pe a komi ko swani sa bafan. Bo moni grandeur ya Nebukadnezor. Oya lingaki a koma roi, ko forcer koza la roi. A komi komi sanzambe, me mukolo nzambe a sanza kiye, a suga ki wapi. To komi na ba nivou ya ba ipupara, farira, force sili. A komi bila, a koma bilatela. Ye moko makambu ya Belman, lukuta na lukuta, la ki sa invitation fali. Bino batu bolobe la kae, bo la ki sa invitation oyo, batinda la ki fali po a kende kuna. Invitation ezate, Mutaza ko sala interview kamwasi mwana mwasi moko boza na telephone ndaza ko sala interview ya ba video ya telephone wana mutu international lokola fali azala ye moko mutu ata moko taza ko yeba ye batu baza ko kanga ye photo bazake azaka ka isolé ye moko epi boza ko loba sa ko yoka soni ki babengisi invitation za wapi to mona ki invitation ya nani oyu ya maître Gims alakisa ki biso alakisi ndenga za ko fungula Nini, invitation na ye, o ezalaki ya Dior. Fali azalaki na invitation te. Fali azalaka mutu, nga la seule chose na sepe la kakote ya Fali. Azalaka kuraje. Ata soki bako finga. Azalaka mwanyo so ake ndeba plasi ya ba exposition. Alingaka ame as expose mingi. Malheureusement Fali alingaka baye, me mizike na ye, ezo ye banate. Fali alingaka ko s'expose. Ce qui est tellement bien, et ça, il y a commis la promotion, le marketing,
Malheureusement, banzembu na yende kende ke musikaki. Batu bakomi ko baye fali. Fali akomi mutudoke. Batu balembi fali bakomi na suka. Batu zoko sepelesu na fali te. Musique ya malongati. Performance ya malongati. VIP ya lukuta. Soldat walobe da kangoli susute. Angaye. Awa bozala yiko lobake. Sold out, sold out, sold out. Bozolo belango lisusu te. Tanzanie ye, sold out ezalaki te. Uganda sold out ezalaki. Kenya sold out ezate. Sika faliango azoteka lisusu te. Boye misanano biso. Sold out ezali susu te. Sold out ekenda wapi. Ba sold out ya fali ekenda wapi. Yangonde motuna na ngali boso. Sold out ya lukuta oyo fali ya memela biso. Eza wapi. Soit disant, on a attaqué déjà plus de 75% dans la journée moko na stade nanga yu arena. Lokuta, pourquoi ti lelo ba 6 mois yangoyo? Ozoko kakote ka 23% tikali 25% tikali ozoko kakote ka yangote. Fali okosa ka susu batute, okokosa ka mutute, tika batu kimia, tolo bela penanu, dynastie, volume 2 ya fere gola. Ozo linga ko djembe la tro na baktualite fali. Ozo linga eza la kaka yo. Ozo linga balo bela yo. Ozo linga ba matisa yo. Me aktualite na yo ezate fali. Tozala yiko na kirozite ya ba sold out ya fali. Lelo sold out eza balo bela kango li susu te. Telemake batubasiba ebike oza mutu ya lukuta. Batubasiba ebike oza mutu ya kosa leka. Ma à tout moment qu'on parle de fali et comme kaka et écoute liawa et bimeli koto parce que majorité on a 5% dans la lokuta 95% ya makambo ya fali et kobima toujours lokuta soldat ezay susuté ba trophée ya lokuta ba humiliation massive chaque jour chaque fois baza ko humilié fali. Mais comme aza teti aza na posa ya ba exhibition na ya ba publicité ya komi lakisa a lingi toujours ko continuer mais soki botali die botali na katimini eloko esila eloko evide pa ya fali eloko eza lisusu te volume de ya dynastie eza kobima na moni batu baza ko critiquer baza koloba ya kofinga bafingi o bakoloba balobi. Soit disant que dynastie affaire ils ont déjà fouillé dynastie affaire makambo ya sika ezate kombo ya dynastie eza ils ont simbaté na kombo na po dynastie za continuité eza ligné makambo ba za koloba dynastie soki fa faire atie kombo ya dynastie. Est-ce qui vous a dit que ye aza ko se basé na ligné ou bien ceux qui a se basé na ligné na tia suggestion mon na subjection mon ko boy ceux qui a se basé na ligné zuana no wenge nini génération wenge bango se baza ligné baza dynastie ya wenge baza ko continuer ezala bato quartier la té onyo so baleka na quartier la té baza génération wenge donc eza dynastie toujours et na point mususu. Est-ce que dynastie ceux qui mutache kombo ya titre dynastie il faut qu'on se référer kaka na makambu oyo etali wenge soki mezome point d'interrogation question wana eza mukolo fera ko sala kanini oyelo babengi nini au sala nini conférence de presse nde place bino ce qu'il faut ko tout botu na ye soki objectif soit point de vue idée na ya ko créer combo ya dynastie et outil wapi parce que soit qui est aligné à wenge vieux malage de lungen de cause à la wanate soit qui est aligné à wenge ba soleil ba cause à la parce que bango tout bazar génération esprit wenge so bino ba tuboza koloba bilobela olia ko kota na ba analyse moko ezangi tina pendant que album eza prêt ya cause à la consommer mikolope eza déjà ya kopusana mutu aza na posa soki oza na posa pena kolobela dynastie bomeka kotinda batu na ba plateforme nyonso oyo ya téléchargement les six oyo bakende ko streamer banzembo ya fere
oyo azan melomani ya bonne musique akende ko télécharger ko somba banzembu ya feli soit babino bolobaka boleki bango nebele bino bat bolobaka boleki bango nebele premier jour wana eza la journée historique na musique ya feli gola balobake ye na banzembu nyoso balbom nyoso feli gola bimisa oyo eza première fois batu ba consommer feli gola comme jamais et ko sala bien na miso ya batu komona ke slogan na bino ya boleki bango na elbele et ko sala ko pesa valeur et ko pesa kilo gilma soka lobeli kambu atutaka mérité.